Simbiriki na kuba. Mokoromoko boy, Simbiriki azalaki kuseka kuba puna lomo inaye. Denge oyo za boy, ukendeke pe bisika misusu. Atuna kiye na liseki ya kuchola ye. Kuba yanulaki. Nakendeke kutu bisika na mbango oyo okoki kukanisa te. Tokoki kutu kumeka mbango bongo yomoko wa mona. Simbiriki akatanaki na kuseka. Kaka nalikanisi ya kumeka mbango na kuba. Kasipona kusepelisa ye, anzimaki. Mukenge moko azalaki wana, anzimaki kuzala mukati likambo. Abongisaki nzela nantaka ya kukima, pe abandisaki mumekano. Kalate oyo mumekano ibandaki, Simbiriki asi akumaki musika, nandere oyo akumaki kubungana na musika. Pona kulakisa koba ete, kumeka mbango na Simbiriki ezaliri kanisi ya buzoba. Alalaki na libanda pembeni na nzela, puna kupima mwa ndambo ti tango koba akusimba ye. Na tango wana, koba azalaki kukima malembe penza. Kasi atikaki kukima te. Asima mwa tango moke, akumaki esika oyo Simbiriki azalaki kupima pe alikaki ye. Tango wana, Simbiriki azalaki na ye kulala, neti likambo izalaki te. Ti tango oyo akaki kulamuka, koba asi akumaki pembeni na suka. Simbiriki, sika wana, abanaki kukima mbango oyo makolo na ye ekoki kukimisa ye. Kasi ata ndenge nini, akukaki kusimba koba te. Pina suka abungisaki omekano. Ite ya lisapo oyo ezali, kukende liboso eza kukoma te. Kuseka mbeba to ube ya moninga te. Pe yeba kumikitisa. Suka.